Bonsoir, bonjour, esika nyonso bozwami. Soki eza mbano ya liboso koya na kati na Sifa Invest TV. Kombo na nga mama Sifa. Awa eza esika wapi toyekolaka ndenge nini ya kokoma lokola bandeko na biso oyo bakoma ba riche. Ndenge nini eloko nini bango basala oyo biso pe soki tobandi kosala yango lelo tokokoma malembe pe lokola bango. But ya mission na biso ezali pona tosungana biso na kati na communauté na biso tokoka kosimbana main dans la main pona tokoka kokende liboso ensemble. Tokoka koyekola eloko nini oyo baninga oyo bakoma ba riche nde tobenga bango, eloko nini oyo bango basala na eloko nini oyo biso tosalaka te. Yango wana lelo tosepeli vraiment toya kolobela mwa muke ndenge nini na tango na mokonzi na biso Yesu Kristu ye moko oyo alobaki na makambo ya richesse, na makambo ya mbongo, na makambo ya koinvestir. Yango lelo toye nango liboso na biso tokoka mpe ko comprendre. Soki oza chrétien oyebi Bible malamu, oyebi ke Yesu Kristu ye moko alobelaka pe makambo ya koinvestir, alobelaka pe makambo ya mbongo, alobelaka pe makambo ya ko épargner. Donc eza eloko moko ebandi lelo te. Makambo ya mbongo eza eloko moko oyo ebandi na tango ya Yesu Kristu ye moko tango azali na mokili na baenseignement na ye oyo tolandaka. Tokoyoka ke alobaki pe makambo ya mbongo. Yango lelo nalingaki ke tant que chrétienne bandeko na nga pe balandanga ba o baza pe ba chrétien ata ba o baza ba chrétien te mais bakoyeba ke na tango ya Yesu azalaki pe koteya makambo oyo etali mbongo. Yango lelo na decidaki vraiment na ya ko présenter ngo na biso to ko ampe ko comprendre ke makambo mbongo kolobela mbongo eza lisumu te, kolobela mbongo eza kolinga mbongo te, kolobela mbongo eza te ke biso lokwa to aba chrétien to ko kolobela makambo mbongo te. Pona Yesu Kristu ye moko tango azali na mokili apesaka biso masese ya makambo ya mbongo. Yango lelo toye tofongola nanu lisese wana totala vraiment Yesu Kristu azalaki kolobela nini na kati na masese oyo ye azalaki koloba. Na yango tokende na mukanda ya Matthieu chapitre 25 tokobanda de 14 à 30. Tokotanga yango et puis après wana tokozwa ba leçon oyo ekobima na kati na parabole wana oyo Yesu Kristu ye moko atikelaki biso. Pourtant tomona ke bato balobaka ke toki ko servir deux maîtres à la fois te. Toki ko servir mbongo na Jésus te. Mais ye moko Jésus azaki kote ya makambo mbongo. Tolanda totanga biso nyonso verset oyo ebongo tozonga pona toya ko décortiquer yango. Oui bandeko nanga ndenge na uti koloba tofongoli Bible na biso toye kotanga na Matthieu 25 14 à 30. Na ko comprendre vraiment que bato musu bakomi tuna baroba mama Sifa nini akomi lisusu pasteur ou bien akomi lisusu côté ya biso tolandaka ye plus pona kolobela makambo ya mbongo. Yango wana tolandaka ndenge ni lelo akomi lisusu côté ya. Donc précisément na ndena uti olobaki naza chrétien nazoteya te nazolinga nde nalakisa kaka makambo oyo Yesu Kristu ye moko azalaki koloba pona makambo ya mbongo. Biso lokwa toza ba chrétien toza exemple ya Jésus Christ. Tozolanda makambo ya lobaki. Yango na ye lelo tokoka mpe kotala na kati na Matthieu 25 de 14 à 30 totala makambo oyo ya lobaki et puis tokoka ko développer yango to expliquer moi muke eloko nini oyo Yesu azali koloba. Po tangu na lobaka mikolo nyonso makambo ya ko épargner ya ko investir na ya ko sala mbongo peut-être bato musu ba comprendre te. Yango na lelo na lingaki vraiment na ya nango na kati na Bible totala vraiment ke makambo ebandi lelo te, makambo ko investir ebandi lelo te, makambo ko épargner ebandi lelo te. Yango na tokotanga na Bible na biso na tiango pona toko akotanga yango biso nyonso ensemble. Bokomona pe ba point clé na kobanda kotanga pe naza ko expliquer ba point clé yango na tia yango na jaune pona biso nyonso toko ko comprendre eloko nini vraiment Yesu Kristu andaki aloba. Po o eza maloba na ngai te, eza maloba ya ye moko mokonzi na biso Yesu Kristu na bongo toko ko kotanga. Awa Bible lobi na 14 lobi il en sera comme d'un homme
qui partant pour un voyage, appela ses serviteurs et leur remit ses biens. 15. Il donna 5 talents en l'un, 2 à l'autre et un autre et un au troisième, à chacun selon sa capacité. Et il partit. Aussitôt, celui qui avait reçu les 5 talents s'en alla, les fit valoir et il gagna 5 autres talents. De même, celui qui avait reçu les 2 talents en gagna 2 autres. Celui qui n'avait reçu qu'un alla faire un creux dans la terre et cacha l'argent de son maître. Longtemps après, le maître de ses serviteurs revint et leur fit rendre compte. Celui qui avait reçu les 5 talents s'approcha en apportant 5 autres talents et il dit, « Seigneur, tu m'as remis 5 talents, voici j'en ai gagné 5 autres. » Son maître lui dit, « C'est bien, bon et fidèle serviteur. Tu as été fidèle en peu de choses. Je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. » Celui qui avait reçu les 2 talents s'approcha aussi et il dit, « Seigneur, tu m'as remis 2 talents, voici j'en ai gagné 2 autres. » Son maître lui dit, « C'est bien, bon et fidèle serviteur. Tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. » Celui qui n'avait reçu qu'un talent s'approcha ensuite et il dit, « Seigneur, je savais que tu es un homme dur qui moissonne où tu n'as pas sémé et qui amasse où tu n'as pas vanné. J'ai eu peur et je suis allé cacher ton talent dans la terre. Voici, moi ce qui est à moi. » Son maître lui répondit, « Serviteur méchant et paresseux, tu savais que je moissonne où je n'ai pas sémé et que j'amasse où je n'ai pas vanné. Il te fallait donc remettre mon argent au banquier et à mon retour, j'aurai retiré ce qui est à moi avec un intérêt. Ôtez-lui donc les talents et donnez-le à celui qui a les 10 talents, car on donnera à celui qui a et il sera dans l'abondance. Mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. Et les serviteurs inutiles, jetez-les dans les ténèbres du dehors, où il y aura des pleurs et des grincements de dents. » Oui, biso moko touti komona na kati na verset oyo touti kotanga ndenge Jésus moko azaki kopesa lisese wana. To tire nini na kati na leçon oyo? Na kati na leçon oyo nazo ko tire 4 principes oyo na bimisi na kati na message oyo Yesu Kristu atikelaki biso pona toko ko comprendre. Ya liboso mbongo, il faut toyeba un peu ko valoriser mbongo. Mbongo oyo za nango na maboko so ba pesi yo, en tout cas il faut yeba ko valoriser yango. Tala ndenge mukonzi oyo apesaki ba serviteur na ye mbongo. Oyo ba pesaki ye 5 talents wana, azui yango, ake ko travailler nango. Abakisi mususu, donc a valoriser nanu eloko ba pesi, même mana o ba pesaki mibale, a valoriser yango. Amoni ke no ba pesi nga eloko, il faut na kende ko valoriser yango. Eza ndenge moko na biso tant tozozwa mbongo na maboko, toyeba ndenge nini ya kosala yango. C'est ça, toyeba ndenge nini ya ko valoriser mbongo wana, ndenge nini tokoki ko garder mbongo wana, ndenge nini tokoki ko salela mbongo wana. Donc tozwa yango vraiment que eza eloko moko vraiment précieux, tokoka ko simba yango et puis tokoka ko salela yango. Mais omutu asuka oyo ye azwaki na ye ka mbongo ake abandisi mbongo na ndako sanke mbongo esala eloko. Deuxième principe ezani. Eza ke mbongo biso tozwi wana. Donc eza même makambo oyo oyo azwaki 5 talents na oyo azwaki 2 talents wana masalaki. Bazwi mbongo wana bake ko sala yango ke mbongo wana ekoka ko bimisa profit. Donc mbongo wana ko tikala ka bongo te. Bazwi yango babi non, il faut to salela yango. To bimisa quelque chose. Yango moni o azwaki 5 ake abimisi 5 talents, o akomi nango 10. O azwaki 2 abimisi 2 mususu akomi nango 4. Donc ba valoriser nanu mbongo et puis ba bimisi yango ba bimisi yango profit, ba saleli yango et ba bimisi yango profit.
troisième principe on a moni ezali nini ezali ke bayebaki ko épargner ba épargner ki ka pamba te ba pona ki place nini ba ko tia mbongo wana pona ekwa ko botela bango mbongo. Donc biso il faut to esengeli mbongo tozozwa na misala na biso, mbongo tozozwa na ba business na biso, tokoka ko épargner yango, tokoka ko investir yango. Donc on a ngana loba yango, tokoka ko investir yango ekwa ko kende côté oyo ekopesa biso mbongo ebele, côté oyo ekopesa biso double. Ozomona double oyo toza nango sikoyo. Yango wana omoni nazoloba toujours ke na monde na bourse oza na possibilité soko osomi ba action na yo wana après 5 ans ekomata valeur et puis mbongo na yo ekoki même ko doubler. Ozomona osombaki yango na 100 na sikoyo après 5 ans omona ke ekomi 2 ans. Donc o valoriser mbongo na yo, o tie yango place oyo ekobimisa profit, o investir yango, o épargner yango, o bombi yango malamu, yango wana mbongo na yo eko doubler. Donc eza makambo oyo Yesu Christ azaki kotangisa biso bandeko na ngai. Eza likambo ebandi lelo te na tango Jésus a comprenaki pouvoir, comprenaki puissance ya ko investir. Yango azaki kopesa biso makambo oyo tokoka ko comprendre. Ozomona sikoyo. Donc tango oya mususu wana azwaki moko ya bombi na ye. Abombi na ye mbongo ndenge biso nyonso tozaki kobomba kala. Ozwi mbongo na yo. Oza na mbongo na yo, ozobanga même poko chango na banque, ozo changer ngo na peut-être na monnaie mususu. Leti biso boto awa na kat na mboko, ozo changer ngo na ba dollar. Pona ozo bomba ngo, mais ozo yeba te ke tango changer ngo na ba dollar, un eko perdre valeur nango, ngo ozongisa ngo susu na mbongo ya mboka na we ezali te, eko perdre valeur nango en tout cas. Ozomona. Yango wana donc l'ICC o ezolakisa biso vraiment ndenge nini vraiment il faut to salela mbongo na biso. Ndenge nini il faut to épargner mbongo na biso, ndenge nini il faut to valoriser mbongo na biso. Mbongo pe ndenge ezana sikoyo quatrième principe na moni ke non il faut ko yeba ko multiplier yango. Oko multiplier yango ndenge nini na utikoloba ke oko chango na kat na monde na ba bourse, oko chango na kat na ba business. Oko sombela yango ndako tika mbongo ka te o changer yango na dollar efanda. Non, il faut o multiplier yango. O luke loko nini oko sala nango mbongo na o se multiplier. Soko tiki yango kaka bongo yo bino moko bomoni eza maloba ye moko Yesu Christ alobi ke oya yebisa ki ekabi j'ai eu peur na 25 tomoni. Oya zwaki moko alobi Seigneur, j'ai eu peur et je suis allé cacher ton talent dans la terre. Voici, prends ce qui est à toi. Mon continent a besoin de bon bote la ye. Yo zoya ko zongi se la kaka wana. Peut-être to yebite zaki combien d'années. Peut-être mon continent yaki dans 5 ans, yaki dans 10 ans. Yo ye ko zongi se la même bon wana. Bon wana déjà esili déjà valeur. Na monde lelo soko bombi mbongo na ona ndaku. O bombi mbongo na ona ba banque e pesa ka ba intérêt. Après 5 ans, valeur na ngwe ko kita. Ta ba inflation ndenge ezali. Inflation donc total à 2% chaque année et perdre mbongo na biso. Soki yo bombi yango na kacha ndaku na kacha ko changer ngo na ba dollar o perdre mbongo na yo. Mais soko tiango na monde na bourse kuna na au lieu perdre 2% wana oko gagner kutu minimum et oko za la 8%. Nenge o ezali moyenne ya intérêt o bazwaka na kat na monde na bourse. Yango en tout cas bandeko nanga ngaki na kolakisa 4 principes wana o ezali ko valoriser mbongo, ko épargner ou investir l'argent et puis ko multiplier mbongo et puis ko make ngo profit. Donc eza na profit mbongo wana. Ozomona yango vraiment na ngaki to kota na leo na Bible to comprendre eloko nini vraiment Jésus Christ ngaki ayebisa biso. Soki tozo sala yango te bandeko nangai en tout cas biso moko vraiment toyoki ke babi ke o azana ngo ebele bako bakisela ye mususu akomi nango ebele o azana ngo mukie ayebi ko saela mbongo te mbongo na ye ko banda ko sila ko tika nango mukie ndenge ka lisese o elinge loba soko yebi na ko saela mbongo te mwa mbongo ozana ngwana e ko banda ka ko dinda e ko banda ka ko kita tala maître na ya lobi na ye. Il te fallait donc remettre mon argent au banquier et à mon retour j'aurais retiré ce qui est à moi avec intérêt. Oh yes, nakat na Bible pe balobi makambo intérêt bandeko na ngai na kati ya Bible balobi makambo intérêt konga na lobelaka ko tia monde na bongo na bourse ko zo intérêt wana ya 8% soko bombi yango sikoyo oko perdre
Donc 2%, bon, on est qui ta valeur. Mais ce que tu as après une année aux 8%, bande konanga to pona. To landa tanzela ya Bible. Oh, ma seseye bo Yesu yo moko alobaki na biso. To landa yango bande konangai. To sala yango. Bible lobike. Na 27, nazo répété, ABC, serviteur naye, il te fallait donc remettre mon argent au banquier. Et à mon retour, j'aurais retiré ce qui est à moi avec un intérêt. Alléluia! En tout cas, bandeko nanga, na sepeli vraiment, nazala minga kolobate, yesu yemo kwa ABC su makambo nyonso tout lisese na eza clair. Donc, il y a 4 principes qui sont comprendre makambo mbongo na kati na Bible vraiment. En tout cas, merci beaucoup. Ndenge bozo continuer kolanda biso. Merci beaucoup na ba abonné na biso nyonso ya sika. Merci beaucoup na bino nyonso bozo sepela ba émission na biso. Émission na biso bit nango ezaka ke to sangana, to fongwa ensemble batu musu batikala te o to yebi, to pesa na bandeko na biso mususu o ba yebi te. Yango lelo lokwa to yebi pe Bible, makambo ngo eza pe na kati na Bible, to yebi pe na ndenga Bible. En tout cas, vraiment merci beaucoup vraiment pour la attention na bino na osepela mingi soki bo s'abonner, na osepela mingi soki bo liker, na osepela pe mingi soki bo partager, bandeko musu pe bayoka makambo en tout cas, eza très bien a to uti nango na kati na Bible, to koya nango lisusu na ndenge na forme mususu. Merci beaucoup. Tika tenzamba pambola bino, to kutani lisusu na émission o ezali koya. Are you struggling to keep your book in order? Have you been facing problems understanding where your money is going? Do you need help with your self-assessment tax return? Do you need advice in your tax-related matters? Then you have come to the right place. We at Holy Accounting Solutions can help your business by working alongside you to help you succeed, providing you with on-time and effective solutions to help your business moving forward. Getting to know you and your business will become an important member of your team. Our services include, but are not limited to, company formation, bookkeeping and accounts, VAT returns, CIS returns, payroll, corporation tax, personal tax, company accounts, charity accounts, management accounts, capital gain, tax planning, and many more. For more information, feel free to contact us on the numbers you see on the screen.